vidéo. Wa bana Londra waturu kaka yedi ka to kunde wala biso de situ ba père na biso King the King prêtre on prend le King the King prêtre muta makambu no bo yedi ya ngo satiraka kuna iko mbia nsambe je kuna muta makambu hein la machache la makambu to wa musicien waturu sera vite de situ père tout le monde ta père ça ta moi bien quoi ou doit ne petit King mo belengi yo mo zo ba wa Londra ko mo te bani ça ta moi bien quoi. Oui, Ibrahim Nzambe na nyonso makambo lukaki yango yo donc na ebite quoi hein donc kaka ndenge fait en euro bagé un jour bo senti que descendant na ye azali petit king ya kozala petit king yeyo lelo na kati ya pesa ntango 2 ans ngo déjà na kati ya pesa ntango 4 ans ya vie kokende na ye to rendre sous hommage hein Ibrahim Nzambe na nyonso makambo lukaki yango te donc mes condoléances na pesa ntango pona Yemoko the King the off hein donc vena biso watara wambi koluzonso que son nom repose toujours un peu quoi donc toza toujours sima na bango tozala toujours sima na bango autant que nous sommes toujours en vie quoi le fait King Kesser mené que ton nom repose toujours un peu donc yo tokobosa na rayote atandenge nini toza toujours na sima na yo Ibrahim Nzambe na nyonso ma Charlotte Pigeon Vert Amisi Kitoko Babel Ntumba Sindaki biso to ya ko rendre hommage ya le King Kesser mené kaka ndenge zalaka ve to tsala jamais ko bosa na yo kaka ndenge lo ba donc bozaba oyo bozalaka na biso botsika biso donc biso déjà toujours to munda toujours na yendo On va passer la nzela. on va passer la nzela ba petit le to na ka la nzela na donc c'est l'été Non, il nous ça ça. yo uza toujours donc wene mdola ça bango fuata kufuata wa fuata kufuata donc ça bango donc il était comment Basala na bango ba yuma. ben habillé Basala na ba yuma. basaka ba yuma bakoka makambo hein donc on la yuma na ko emma ba bien ngote yo mto pesa micro tino la viva ba bien ngote hein lelo Victoria toujours essaie que nous ta compte nous wow Mamunu meme yale meme yale yakinge kwenda mbote pesa ntango tolela kinge kwenda mbote donc King Kesser mené que ton âme répond toujours après donc veilleux toujours tozana yo tokotika yo te bapeti na yo tozali tokobunda bitumba soda makasi toujours Ibrahim Nzambe na nyonso donc ma Charlotte Pigeon Vert Na Londres. bana Londres Ouais, bana pesa tango eza bongo la voix des anges ndeka likolo berbe chante chanteur de charme. Boye bibino moko. Donc tokotaki koto masolo die mambu to profiter pe l'occasion to rendre hommage na vena biso King Kesser menea. Ser na kwa na Londres boye makambo zo kende. Donc ba oyo bazaba mbiaka na biso bango de ba pesi biso nzela. Soki lelo tozolo ba boye Londres zo yoka po bango de ba fongola ki makambo. Wow, si si. Bandima ki ba peti na bango ba continuer masolo. Donc nous ta continue à nega ye mora loba makambo yango wana. Tony Twingi Gorgan igat se samba na Londres. Eli Biongo Daki Biongo donc na bosani te to zapena awa da to rendre hommage lisusu na vena biso King Kesser menea donc ba Londres ndeka bozomona donc pesa tango toujours champion ça ma pesa tango Ibrahim Nzambe na nyonso mama Charlotte Pigeon Vert donc to zawana bina lelo to zawana to otala bina ve donc ndeka ezalaka to go bosana ka bango te po bango nde makambu bango nde bafongola nzela obiso toluka toleka makambo yango wana donc vera ndenga lobaka bayuma di bayuma bango bayuma banda esidi Toronto soro pipa di petit ndima koza yuma batabila mama petit ndima koza yuma ndima di idéologie échangera te que Joseph Voima bosani te donc histoire est-ce que bambo kokango bakokango et puis bandima ke baba yuma po fe andimisa bango ndima di ndima koza yuma bandima c'est bon donc vraiment la habité mon nom Zola fait bula bula bébé n'habite quoi donc n'habite quoi Munu mezola ve mu bula bula bébé. Munu mezola ve mu bula bula bébé.
Kioma, bébé que salamenu kioma, ngewawa bébé, ngewawa bébé, ngewawa bébé, ngewawa bébé. Tata linga naka mingi nabo, linga ya seko, libala ya maloba, lelo ezangi singa mwasi. Donc on a habité à Londres. Donc mi route sur le BRT, mais ça va flash. Pour tout ça, puis on va sango na famille mobimbango ya nazanga kotomba mbongo kotala poto ndembo ngasanga mabala commission nalela yekinge kwenda wapi Joe. Donc on fait n'habiter quoi, donc on fait n'habiter quoi, donc on habite na donc secteur trop Ibrahim Yanzambe na nyonso Maman Charlotte Pigeon pour les alliés donc pour les amants donc Marambo Zali on peut ça pour ma casse tu as une veille pour faire à Kocha c'est ce qui est bien donc j'essaie d'abord tout le monde qui me regarde ces moments donc à tout ça pas bien trouver caisse donc il y a bandawa et de gens en cambo donc il y a des cambo tu peux tellement tout na maramba des mambo tu peux tout les cafés caisse ou asima ba indusa quoi donc on dit idéologie quoi maman chante pigeon tala kama cambo donc bien habitué Ibrahim Nzambe Montemalanga kasi Ibrahim la boilanga kosamba Montemalanga ipasi Montemalanga ipasi Ibrahim Yanzambe Montemalanga ipasi Charlotte na Londres Montemalanga ipasi Amisi Kitoko Joseph Wemba Montemalanga ipasi tozawa tebita babi soda il était commadi il était comment nous continuons Pesa ntango ba rendre toujours hommage à Kin Kester et Mené. Si Charlotte Pigeon vers Ibrahim Nzambe na nyonso. Pesa ntango hommage à Kin Kester et Mené. Hommage à Kin Kester et Mené. Donc bana Londres, donc bana Paris, bana Bruxelles. Si on a pas à Londres. Totikala toujours na idéologie. Salon Bobby de Londres. Salon Bobby de Londres.